Bonsoir, bonsoir. Ezanga ndeko na bino gato léger na ye poto sola na masola bakulutu to mesana kusola mikolo nyonso. Na souhaite bino ba meilleur vœu ba bonne année na ba fan na ngai nyonso tu na bandeko na ngai ba meilleur vœu Nzambe ya batela bino na année otokoti. Année otokoti ya sika Nzambe za na biso. Oyo tokoka kosala te na année passée tozwango na année oyo na kombo na Yesu na pamoli bino nyonso tu. Napesi bino nyonso tu merci na année oyo elekaki en tout cas Nzambe abakisela bino mingi mikolo lisusu apesa biso lisusu makasi na mbula oyo tokoti lisusu ya lelo. Merci lisusu mingi na oyo nyonso tu oyo bandeko nyonso basutenaki nga na mabondeli Nzambe nanga apambola bino. Soki na Yesu na mokolo na lelo tozosola na masola bakulutu oyo tosola mikolo nyonso tozokobeta mikolo nyonso. Toza kaka misu na biso mitema na biso nyonso toza kaka na makambo oyo eza koleka na RDC élection ya RDC. Élection eleki ndenge nini eleki na ba situation nini ba condition nini oyo élection esalameli. Bandeko mutu moko takolobaki amonaki te to atalaki te to ayebaki te to ayokaki te. Biso nyonso nde tozali awa misu na biso eza kaka branché na Congo tomoni tozaki na besoin élection. Tout ça là, élection eleki kana ndenge yango eleki sikoyo ekomi toza kozela ba résultat. Normalement fallait ba résultat partiel bima depuis les premiers mais tomoni lelo tokomi les 3 tomoni ata résultat moko ebimi nanu te. Alors modèle ya mboka na biso makambo modèle ya mboka na biso ka ndenge yango ezalaka. Mais sikoyo ndenge tozokende na makambo yango ba élection eleki tomoni na ndenge ni yango elekeli ba condition désordre moko bien organisé élection sami na ba désordre ba bureau de vote mususu ba machine ezate na ba bureau mususu pe bato baye ba voter pété na ba bureau de vote mususu pe ba PVP ezate bato belé ba voter té donc makambo eleki na ba irrégularité ya makambo eleki ebelé. Alors sikoyo tozozela ba résultat ta tozokozela ba résultat na mutu azosala kana ndenge na ye bandeko nazo comprendre te. Pourquoi tozobomana entre biso na biso? Pourquoi tozobomana biso na biso? Soko koti otali ndenge ba makambo ezoleka na ba réseaux sociaux na ba Facebook na ba partout ozomona kaka tozobomana kaka manque ya unité. Yango makambo élection oyo ekokabola pena ba congolais kokota tribalisme makasi pona ni. Est-ce que na minute tozo pena na intérêt pena ke tobomana toza na tribalisme parce que toyebi te. Tozongisa na mama makanisi na sima. Surtout côté na 2006 tant ba élection salamaki Mbemba mutazaki gagnant. Mbemba azaki gagnant mais ba publier qui était ba proclamer qui était que yende mutazaki président. Yem tabimaki président ba yibaki Mbemba déjà élection na ye. Tozongi na 2011. Totali pena ki sekedi pena ndenga zalaki wana pena ki sekedi soka pesika mode de bâtiment surtout ba bimina nzela. Mais ba yibi élection ya Kisekedi. Lelo tokomi na 2018 normalement élection fallait ça depuis 2016 ça mité tokomi na 2018. Élection ekosalama sikoyo na 2018 bandeko. Sikoyo ndenge élection esalama tozo s'attendre na nini? Ke ba koleksa Fayulu to ba koleksa Félix. Parce que papa Kisekedi kutu mutu azalaka penza o azalaki vraiment poids lourd ya opposition. Papa Kisekedi azaki kutu soka beti kaka lobike bato batelema babima na nzela mokili momba babimi o babanda ekobanga. Papa Kisekedi kutu bazaki na facilité ya koyiba yebe imperium na ye. Papa Kisekedi kutu babotolaki yango na maboko babotoli yango. Bongo combien plus Fayulu, combien plus Kisekedi. Bandeko pourquoi tozosa na distraction boy? Donc tu fais la distraction moko buzoba ya kofinga na kaka kaya Kisekedi azui 1 o kuna azui 2 Fayulu a gagné Fayulu mutazi ba point belé ba Fayulu mutasali bo bande est-ce que bien bozo kaza penza ki kabina ndenga zana sali élection na penza ke po ba lexa kabi ba lexa Kisekedi bi ba lexa Fayulu boza sir tout tu ka kobomana ko tout se préparer na makambo ezoko ya na sima na biso parce que ndenge ezana kande na auto betela bino na auto ko rappeler bino que Mbemba ndimaki inacceptable et moko loba que j'ai accepté l'inacceptable na 2006 papa Kisekedi imperium na ye atikala ye kozo yango te a gagné ki ba élection ba botela ki yango lisusu mais o lisusu tozoko zela vraiment to lobi que sans machine à voter na machine à voter boza si pena ki élection auto ko gagner yango.
Et là, on est sur opesa biso pendant ma casse pour ton dimanche ba ke oui élection on est za boy ba opesa biso na opposition bozonga na opposition. Et là on est assurance nini auto ça na moki peut ne dingue élection sami boy élection o ba opposant de ba kozwa. Bande ko soki to sale effort na biso mo côté ma casse na biso parce que boko ko pesa nga raison boko lo ba ke non ba ne wana ba peuple ba telema kité ba twande ko tala ba musique bande ko kiper mais tout royo peuple penza telemi oui bien sûr tozo mona moto mona mona ba na ba campagne électorale ndenge salamaki to mona ki onke peuple penza azui penza bokonzi na ye peuple penza amezui peuple penza sentir penza ke non o eza mboka na nga o eza mabele na nga nazwa penza makambo yo surtout na maboko oui to mona ngo peuple azui na maboko mais surtout za distrait surtout ça distrait bandeko au moni que to ko rater occasion o loko la population zana ya ko telema population zana na makasi population za déterminée alors biso pe bato to zali ko loba ba makambo ndenge bato baza ko yoka bato to zana media pe to meka pe ko sala effort ke to telemisa peuple na biso wana kaka na ndenge ya debout congolais et ça te que to kotisa peuple na biso loko moko ya mabe ya tribalisme po to zwa nini lelo oyo nga nazotuna ba opposant nazotuna bino bato bokomaka nazotuna ba opposant nazotuna bato ba fanatique lelo soki ezaki Fayulu zuite ou bien ki seke da zuite bazui ba proclamer shada et to kosuka wapi kande na bane ko tuna bino to kosuka wapi tout ce que les wabi bandeko na ba Congolais ceux qui Chada Rabimi président de la République siko biso na bino bozo ko sona cash azo sona na lamuka zo sona na cash FCC botiki ya pa lelo so bazui bino babike non na minute ndeza bo to zona biso nani FCC to chasiko bino bokosuka wa opposition bokosuka wa bandeko to zongela na bolingo na biso na to tika na ba distraction inutile wana totika totala ba enjeu politique ndenge za makazi parce que makambo ndenge zo kendele biso tozomona ngo lokote biso tozomona ngo lokote mais tozoyeba te ke eza makasi l'élection ndenge sala mibo tozolamuka tozokozela ka ba proclamation ba rochana ni président alors ce qui s'agit que babimisi lelo babimisi ki Fayulu ni babimisi Shadari tosuka wapi question na ngande nazotuna yango wana tozo lexaka ka ba el tozo fandaka na ba pese na biso kolobana ka ba n'importe quoi oya lobaki bo kuna sala kibo kuna sala kibo kuna nda zui kuna nda l'équipe na ba point belé kuna nda mataki kuna sala kibo ça sert à rien tout ça sert à rien zo futa biso le côté bandeko et zo futa biso le côté to telemande debout congolais to tema poto bundela mboka na biso to telema to za na unité na zongele bino futo za la unité to za la ini biso nyo poto eba kozwa mboka na biso ta yango epesa meli biso bandeko occasion yango parce que l'élection ndenge lekeli ndenge to moni ba makambo ndenge lekeli ndenge pe to yebeli makambo ndenge zo sala mabandeko to tika kolala pongi totika ba distraction inutile wana o tozo salaka ya kuswana ka pamba to luka liboke mobuta lobaki yango alingiza liboke moko tata bo moko mama bo moko lisanga bo moko biso tozali tozana besoin tribalisme te parce que so to bito sa ki tribalisme ngo to kozwani parce que mutete la zoba la muluba zoba la mungala zoba la mutabandundu zoko ba do to sabiso tu wana to boti pe bana pe bazana kati wana siko lelo so to bito sa ki tribalisme siko bana na biso ba victime banani parce que ndenge za wana mutabandundu abali muluba baboti mwana ngana elise amoko tanto so betaka ba masola politique ayaki awalobi mama nga monde naza na zo bandenga komika bolate tata na nga mutabandundu mama na nga muluba siko baboti nga mwana na katikati na boya nani na linga nani botala degré bozo memela kabana abina boya nani na linga nani papa muluba mama mutabandundu siko mwana sana katikati wana baboya nani bazwa nani mwana boya nani aboya tata taboya mama taboya nani akoma nani bale koto resone ko totika ki tribalisme wana ezana tina te totika ki tribalisme to bundela nde Congo na biso o eza important eza nde Congo tozwa nanu Congo na maboka banguna tanto koyeba kozwa Congo na maboka banguna wana nde tokoya kosala ba makambo na biso nyonso to mutu amtaninga loba na ndenge ne mena minute totika ba distraction inutile biso toza kosala bandeko nanga na ko bondela bino na mkona lelo na kombo na Yesu Masia to meka kosanga na biso nyonso to luka unité to luka penza unité to vanda to luka unité neni to kosala pona makambo oyo eza liboso na biso soulèvement populaire ngoso to
tokosala to s'organiser ndenge ni makambo yango ekosalama nde eloko mpenza na ye kobeta se te parce que nazomona kaka ke makambo yango ezokontinue kaka na badiscussion bakofingana kaka ezokontinue okuna lamuka okuna kashi ezomema biso na eloko moko te ekofuta biso eloko moko te bandeko tokoti na mbula sika tomeka kochange na mwa bamakambo mosusu oyo tokokai kosala te na 2018 tomeka na kosala yango na 2019 naye kobondela bino vraimen na mbula oyo eza mbula détermination mutu na mutu azwa mpenza role na ye asime yango kino tokokende na libération ya mboka na biso. Merci beaucoup na bato nyonso to bakotala nga na video oyo nayaki kaka mpona intervenir mwa moke sur bolingo sur bomoko parce que na baélection ndenge elekeli ndenge mpe tomoni makambo ngo ezokende s'attendre kake Shadari akoki koleka président. Alors ceux qui Shadari aleki président plan B na biso kozala nini plan C na biso ekozala nini. Alors futo yebela ba makambo nyonso tu tolingi to sala o to sala totika makela pamba pamba totika biloba loba ya pamba pamba totika koswana pamba pamba totika ba distraction ya pamba pamba mais to zo destin na biso ya maboko parce que destin na biso na Congo ezali yo ezali ngai ezali mutu na mutu ya na Pierre na yepo to sangisa to kende liboso. Merci na bandeko nyonso tu o bakotala ngai ezaki ngai ndeko na bino Gâteau Léger nde na yaki kosala mwa émission oyo ya mokie po to mekana kotala nde ba makambo ngo ezali na contribuer pe na part na ngana pesa pe na chape moi plus na côté na ngai na pesi bino nyonso tu. Merci bandeko nyonso tu bakotala ngai libota na ngai mobimba na pesi bino bambote nzamba pambola bino nyonso tu ba meilleur ve ba Christian Tokombele kinanga na pesi yo meilleur ve na pesi bino Nathalie Mundeke ba meilleur ve na pesi ba camarade na ngai nyonso tu ba meilleur ve bino nyonso tu boye bingana ba yebi ngai te na pesi bino ba meilleur ve nzambe nanga abatela bino na bana nyonso tu na baninga na nyonso tu ba meilleur ve ya malamu na tombeli bino bonne chance na 2019 oyo nzambe azala o tokokai kosala te na ne passé nzambe apesa biso susu makasi susu na o mbulo tokoti nzambe na biso azala toujours guide na biso partout tozokende abatela aprotéger biso wana tokute na mbala sima bosabone ebele bomona na se wana esika bakomi Gâteau Léger bosabone comme ça sur vidéo na sali eyaka epai na bino automatiquement bobosana kosabone te. Merci wana tokutani na mbala sima ezalaki ngai ndeko na bino Gâteau Léger na pesi bino ba bizu ebele na famille mobimba na baninga nyonso tu nzamba batela bino bizu